congodialogue.com www Congo Masolo Congo Kosolola.com kitoko Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue. Bonjour, bonsoir chers abonnés du Congo Dialogue Télévision et très particulièrement à vous qui avez cliqué sur cette image. Moi je suis Trésor Boukele King. Je vous signale que vous êtes sur www.congodialogue.com, la chaîne web ou la chaîne YouTube de maman Francine Ngembe, la patronne, la grande dame congolaise en Bruxelles. Bienvenue dans cette émission Réflexion à péter. Réflexion à péter, une émission qui vous permet de réfléchir sur l'actualité ou les Kinshasa. Actualité ni même il fait complètement boutou. Towutiko tambolana ndeko Eliezer, cortège ndeko Eliezer, abimi makala ti esika toye kotikaye. Mbutu masa sebeti na nzela pona nini. Pourquoi ba libérer ndeko Eliezer na butu? Parce que ba libérer na butu ndeko Eliezer atamboli na butu. Pourquoi? Tokoye bango awa pe nini leki kuna réellement tokoye bango awa nini le son excellence Mesengoika Sanje asali balobia sengi pardon ou Eliezer sengi pardon ya sengi Eliezer pardon tokoye bango awa kaka balobi parce que ce sont des rumeurs tokoki ko marteler mingi seriangote toye ba nous sommes en pleine République démocratique de Kinshasa, plutôt pleine République démocratique du Congo. Ndenge bo mona kan nazana balabala en pleine balabala na butu mbula ezo noka mais le quoi musala ebengi biso musala ebengi biso balobi ndeko Eliezer basusu balobi lobi ke ndeko Eliezer bakanga kiete ezana ngoka théâtre ezana ngoka mascara tokoye bango pekaka awa soki eza théâtre ya solo to eza mascara ya solo parce que toyoki kuna tomoni tozalaki tobandaki na makambo na bino banda ebandeli ti tokomi awa. Tokomi awa. Sourire ndeko Eliezer ndeko bozomona bongo ndeko Eliezer na kata mutika bien souriant là azozonga epanaye. Malgré sourire ndeko Eliezer moi dans l'hôpital, sourire wana eza nini? Est-ce qu'allié moi tchweke parce que mutu oyo ba libéré yo moi na waza na hôpital, est-ce que faut seka bongo? Est-ce que ndeko Eliezer azu moi tchweke? Est-ce que ndeko Eliezer akendaki kuna pona babomba ye bakatela moi chikona ye afandaka kimia, on ne sait pas. Mais l'émission autres a preuve tangible. Ce qui est vrai, batu ya poto balobi lobi mingi. Ngasko to ke na réflexion. Ce qui a solo ndeko Eliezer azaki na effraction na l'état parce que toi l'état mutakoki koya ko retirer plainte, personne au-dessus de la loi. Son excellence Mesengoika Sanji on se conduire, tu as habité photo l'amour, mais moi je te dis franchement, mais son excellence, le gouverneur de la ville de Mbujimaï, le gouverneur de la province de Kasai, on se conduire dans Mbulunga. Parce que, mutu tout a une erreur, le lot so beti mutu ana ki au fundo, ata mutu ana retiré plainte, mais lui ko beti on a coup et blessure volontaire. Ce qu'on finit mutu qui au fond ata mutu a retiré plainte loi ekobeta yona injure publique. Ce qu'on ndeko Eliezer de Congoïka Sanjaki a retiré plainte bakangé non na Gombe ba habité ba tidie non dossier na ye ce qui a une infraction a continuer boloko ce qui a une infraction te ba libérer mais le lo ba libérer ndeko Eliezer ça veut dire que effraction ba monité loi et bêtiété Congo la biso tokolo bala lobaki kaka bokanga biso munoko libela so bokangi biso munoko libela de tolobate mais aussi longtemps nous vivons aussi longtemps tokoloba kaka mboka oyo ezokende na tozokende nango wapi mboka batie na crique na la longola pine ya mboka. Bandeko na biso ba combattant Thierry le commando Pedro Kanda balobi Eliezer aza kolabo
babike lézère akende mission de service na makala bakanga qui était babomba qui quelque part parce que ba moni nanu te mais to mon tika ko mona te disons Eliezer na image azolia vungule c'est lui Eliezer afanda ki tozo mona oka na ba photo nzeza ki scénario est-ce que Eliezer azaki réellement na makala? Là je réponds directement à mes frères combattants que na Congo basala AGT bameka pongina liwate de ko Eliezer azaki na makala bataka pe via mwana danger parce que ceux qui peut tozongi point d'interrogation ponga na ko lukela bino de ko Eliezer ba vérité tout oyo bozo poser ba question et bima kaka na Congo dialogue na lukela bino de ko Eliezer mwana ne banda sale accident a mona na te tebike de ko Eliezer aza mutambanga Didier Lingaki ozwa ta mwana na hôpital ata place yango ezate bolakisi biso mwana est-ce que ça mascara o bazokosa biso ka mwana aza na hôpital Jeep Didier lobaka tolakisa bino ba photo ya Jeep ndenge Jeep basali yango est-ce que réellement Jeep yango batutaki yango mwana ndeko Eliezer Transco et Toutier mwana a se retrouvé na Saint-Joseph Transco Toutier était moi ndeko Transco Toutier bango bazami balé ah tutaki bango mibale banango question nanga siko ezabwe banango bakenda kozwa ba na makolo to na mutu bana baza véhiculé papa nous sommes tous organisés tous même o anga bakenda classe na mutu kana bango donc nous sommes organisés ba tuti ba na mutu kana bango mwana na volant de Transco Toutier bango hein baza nous sommes organisés non mwana rende koza organisé biso ba travailler mwana mutu azaki na volant oui mwana ndaki na volant de ba Transco Toutier bango mibale ezate ke mutu akenda kozwa bango na classe mwana za agni mwana za mukolo c'est une grande fille agni bon on a habité mais c'est une grande fille déjà une grande fille baza mibale yana leki ye mona volant Transco ye et Toutier bango et azako se retrouver wapi na minute etane eza ndenge nini bon azana hôpital mo de la place autant à Combo te moni Congo to éviter mo makambebele azana hôpital mo de la place azana choc déjà toyoka ki aza en Saint-Joseph azana hôpital na kati to kangi ba radio amoni ba choc azui na kati donc là zo kama azui ba choc na kati nzamba zo sunga na ndenge bandeko nyonso ya poto balandaka biso na bato mitema mawa bayebi bazo sala pour na famille na ndeko les na pozo makala bon Transco wana o Toutier mwana ya ndeko Eliezer eza identifié ah bango ba koyeba dossier na PCR non bango ba koyeba so identifié parce que biso makambo moto côté ya mais biso de so mona très louche que le bokangi ndeko Eliezer le bikuna Transco Toutier bana nae donc ils ont moins que le komoko déjà simawana yo batama chauffeur akangami parce que Bercy ndeko na biso Bercy ezaki erreur ya accident ya maître Richard lelo Bercy za makala chauffeur wana parce que Transco Toutier chauffeur wana akangami ah chauffeur akangama ouais vous comprenez pas tout pour ça les mots seigneur mo senga benga ba médiocre est-ce que pour Nabino Tombo étudier le Kwana, vous ne voyez pas ou analyse il y a quelqu'un qui est derrière tout ça, il y a un chauffeur qui a été payé pour na Makambouana ou comment? Pour Nabiso Zamutu aza derrière Makambouana nyos. Mais Mikolekoya, je suis éteint dans Makamususu. Mais Mikolekoya, je suis moto mojali. Donc je suis la force. Moto Mikolekoya, tu peux savoir combo ya mutu aza Makambouana nyos. Pour te rebomber le côté. Bana baza banzelo batu ya nzambe bana baza na rien à voir na makambu oyo baboti ba sala moboti azo défendre ba congolais s'il vous plaît vie à bana to sauver yango il paraît image tu ba photo sur cette relation sabino mais que quoi totalement déjà ba photo yango ko ko pesa bato abonné à Congo Dialogue ba ça nous calme le jour de relation était à Jeep wana otala ndenge komi na ndenge nini bana babimi nazaki na bureau ya tokomi wapi bomonaki na moni photo mon côté je vous dis que na moni na nous photo mon côté ya Jeep wana parce que kende ko Didier lo baka Jeep wana to bien na Kinshasa so Transco et Toutier mutu niveau kinoa telemaka massacre Transco mutu kango ya Transco et tout qui matricule nango nini
point d'interrogation. Batie mutuka ngo wapi batu nini bazaki place wana parce que toyebi na kini lelo réseaux sociaux et comment na rapidité loko akindoki. Batuti mutu bakangi ba photo ba publier na face. Siko ate Didier Bombi ba image. Batu o bazaki aux environs wana ba publier ba photo te réflexion ya pété. Ndeko Eliezer s'occuper exagé tokoye bango parce que ngana okende na kutana ndeko Eliezer to sowane soki exagé bebi sabi soki exagé parce qu'on en a marre, on en a marre. Toboyi ezala onde kwa kendaki kuna azui boye. Trésor Bukele King azaka ni pour ni contre mais na memaka ba réflexion etinaka batu, réflexion ya pété to raisonner sur yango to raisonner sur makambo actualité ou ezoleka. Basusu balobi ndeko Eliezer a créé besoin na babengi yango buzz. A créé besoin pour na ba distraire biso na ezali liwa ya ndeko na biso Rossi Mukendi, notre héros national. Respect Rossi Mukendi, tu vivras toujours na sol congolais parce que le peuple bako gagner toujours. Le peuple gagne toujours Rossi Mukendi. Babeza ki distraction tango kinois congolais linga télémana makambo Rossi yango ba créer biso actualité ya ndeko Eliezer pour to télémater. Mais toyamba ki Didier Bokaki abi jamais Eliezer akoki kosala nini côté Kamboka. Yana senga ingénieur fils telanga bestre ya biloko yo. Parce que kaka na Congo dialogue Didier promettait jour Eliezer obima tozawana tozaki wana malgré tozongi. On a fait une réflexion. Commenter sur famille Ndeko Eliezer. Maman Ndeko Eliezer, nani papa Ndeko Eliezer. Ndeko Eliezer a outa wapi avant tout le monde a une émission na RL TV. Origine Ndeko Eliezer. Ah ngai loko la zagi la mbutu na makamba prison maintenant tout na makamba ezate. Je vous promets. Na émission na nga tour ya mboka to tuna ndeko Eliezer makambo nyoso kana Congo dialogue. Papa ne nani? Est-ce que ndeko Eliezer aza tente Emilou ba tu o ba kola na dessin animé baby dessin animé ya tente tika koza na famille te mo garçon mo tambola ka monde entier. Non to mona tata ya tente te, to mona mama tente te, mais to bi ke tente za na mutema malamu ya obiki sabatu. Est-ce que ndeko Eliezer aza na motema malamu ka yo biki sabatu tata nena mama ne to ebi bango te dossier consigné to kanga muno te. Est-ce que ndeko Eliezer nenga bimi to yeba bizale ne so kangi muno masolo ya diame fandi kimia po diama wana congolais azana posa amona clair sur yango bateki yango nani alie mbongo point d'interrogation penani ateki yango point d'interrogation. Gouvernement na biso eza richesse ya mboka Congo. Oyo richesse ya mboka Congo. Diama wana boteki congolais bénéfice ya congolais za nini? Batangisa biso na classe toza ba diama kuma ya aquarium. Lokwa mbisa aquarium, mbisa aquarium atoza na nzala mo lambele fufu eza, atoza nzala fufu eza na mo kalingeza te. Point asalamaka pour na otala. Richesse mboka komi ya aquarium to komara otala ngo to komi komona na bilili. Est-ce que ndeko Eliezer akoloba isu makambo ya moto akangi muno soka akangi muno ko to timbeli ngana o promettre bino moni makambo to na zolo boy eza ba question to ko tuna ndeko Eliezer allié combien allié to allié te kaka ye moko alobaki akobima te il faut akende basamba na ndeko Ngoyika Sanzi aloba bakangi ye pona nini po ndenge bakangi elandi procédure tende bakangi la mutu awa bimi nani atindi asa nini abima keso photo mituna ndeko Eliezer kaka yo muto tuna mituna te le Trésor Bukele King artistiquement appelé moi King Booking la revue intrépide Mizou le grand maître Mizou Ndaka mwana ngoto ya solo otunenga ba question belé maître Mizundaka non répondre la ba question oyo kaka awa sur www.congodialogue.com
bato balali Trésor Bukele King azolo baloba parce que il faut qu'ato lo baloba. Makambo toke nango ti wapi. Ndeko les candidats président national président de la République. Candidat président de la République. Ndeko les boka ki Didier Mutune Mutalobaki. Est-ce que ezaki te sali mbutu baki olesa ndeko les mbongo pona tika babiloba lobane wana ya candidat de la République. Est-ce que ndeko les kokoka makambo azoluka? Président et candidat président de la République ndeko les. Est-ce que au lieu au tondi? Est-ce que peso bangi sa koto na kuna poto moni babimisi na butu? Na butu za herba biro kangama kana butu batiki ndeko Eliezer bima pona population etelemate ndeko Eliezer abimi lokwa lokola binomo boyebi simandaku ndeko Eliezer lelo azana pale na ye. Trésor Bukele King tolobela mingi pe makambo rosi po balinga ba distraire biso na makambo rosi mais to zongi liso na makambo rosi mukenzi nzoto ya rosi mukenzi batango wapi. Donc naza sire mabezali. Bonsoir ndeko langai. Bonsoir Trésor King le roi. Moïse de la presse alala ki déjà malamu ki kapona makambo moni Trésor King aye. Awuti makambo Eliezer aye webi kende ko Eliezer abimi. Ouais, Nathalie pe na TV ndeko Eliezer abimi et salinga bien makasi. Parce qu'on a wuti mona ngwa live. Ouais, nga pena vona malheureusement ju chanson na mona te. Na cameraman azaki te po azolanga bilili. Laissez ça. Siko yo tango zomona makambo ana ndeko Eliezer abimi elobela yo nini? Ma franchement moni King moni makambo yo mama ndeko Eliezer tolo bango swimming tolo biango ndeko Eliezer ta kota ki prison affaire wana to yebi surtout que non ndeko Eliezer un simple journaliste to yebi wa ça analyse ya makambo na ye eloko me mie na ba procédure tsa ke ba prison na peut-être na c'est eloko il y a quelque chose. Quelque chose en est-ce que bongi parce que c'est le il y a quelque chose mutu a kangisio parce qu'il y a quelque chose ce qui n'a détruit quelque chose en attend tiko bima abatiki abima est-ce que quelque chose ou ana baza satisfait non? Tu sais omoni l'autre fois je t'avais dit que non babomara milinga te na ndako so bo milinga na ndako esuka ce que ça et bima libanda babora posa nguba na ne balete boke bo Moïse na sama itiri magal toujours kolo donc bande comme so balobi ka ndeko Eliezer so bakanga ki eza pona affaire à diamate eza affaire ya ndeko Eliezer aza candidat politique et candidat présidentiel yango c'est kana mekana azo étouffer gouvernement en place yango c'est kana bakanga ndeko Eliezer wana eza avis ya bande comme susu tellement que gouvernement en place ba mekana ndeko Eliezer aza aimé na population balingemi ba étouffer ba kena en prison makala mais population na pe landie kaka tina makala malgré na makala population congolaise au bazali libana na kati batika ndeko Eliezer te ba tout temps kozana sima ba cameraman tout sima ba journaliste ba émission tout monde na ba TVA na ba journal télévisé nde bazolo ba pona ndeko Eliezer donc batika ya za congolais est-ce que yo oza certain que ça baisse parce que moi na to ya na lisolo moi na ndeko Eliezer ba touti ti lelo to mona jipango te po ba ba la kisabiso jip ndenge ni moi j'étais na bureau ya tokomi wapi na ndeko Didier ti siko to moni jip te neni ba tutaki ti sikoyo to moni état ya mwana na hôpital te pe to yoki ba avocat na bazolo ba mwana ya 7 ans tango to yambi Didier obi mwana kolia akoza bani mwana ye mwazaki na volant mais liboso ba avocat na o basale point de presse ba obi ba kendaki kozwa bango na classe Didier o azali proche collaborateur ya ndeko Eliezer lobi mwana ye moko azaki na volant transco tout mwana Eliezer to moni yango te chauffeur oyo a tout mwana Eliezer to moni te mwana Eliezer na hôpital to moni te ti siko azomona na te est-ce que o mona te que ça baisse mon côté distraction mo balinga ba memela peuple congolais koyoka tant déjà Didier alobi yango que mwana wana ye moko azali na volant réellement c'est sûr il faut to ndima parce que Didier aza oyo aza na sima ndeko Eliezer ba vraies informations ya ndeko Eliezer tout ya to komi wapi to kozonga pa Didier papa tokende na oyebi musana biso
Qu'est-ce que le travail d'un journaliste? C'est avoir l'information, traiter l'information et diffuser l'information. Tant que tu as une information que moi, je tout outil. Pour traiter l'information, tu dois avoir des preuves. Pour nous diffuser en haut. Et moi, je tout outil réellement, moi, je tout outil boye. Si koyo, est-ce que journaliste Moussane, c'est avoir le parole de quelqu'un et diffuser les paroles? King, tu sais, au moins, c'est vrai, tout le monde. Mais jusqu'à maintenant, en tant que journaliste, mon côté à côté de l'hôpital. Et ça, moi, je suis sécurisé à la police, je suis sécurisé à la police. Ok, non, ou à cause de ça, était à moi, on est à n'engeni, tu es à moi, on est à n'engeni. Et ça, bateau, à cause de toi, à côté, jusqu'à maintenant, et ça, la moto, a accès à côté. Il y a un moment où on a sur le tâtonner, Liban, non, moi, on a ce qui béné, ce qui n'engeni. Moi, on a ça l'accident, mais même l'hôpital. Ça, il transfert à l'hôpital. Au bango, mon gars, bombi. Place à Zali, bah, tu vas y kaka bango, bah, yebi, mini hôpital, où on a transfert, parce que ça, moi, on a transfert. Je vois que non. Et puis moi naza saki ya made souté oko yaka olongolia okene etango ba docteur puis moi naza na problème ya panzi obikte na kena ye si facilement est-ce que zaki et puis eloko bimanga ba affection moi ne bimi bima ki liboso ke ba avocat ba bika moi na 7 ans 8 ans ndeko dija moi na 17 ans tu vois que moi que non par rapport au décalage à Joana Pezos ezo embrier pe ba tout quelque bon tokende pe soki moi na ngwaza tondima o Didier lobi po Didier za proche ya Eliezer soki mwana za ya 17 ans mwana ya 17 ans or que auto yebi mwana 17 ans akoki kozala jamais na permis de conduire. Siko mwana 17 ans o aza na volant ye moko c'est encore louche yango na yebi sabino to luka to yeba ba makambu to yeba nini ekombani na sima ya arrestation ya ndeko Eliezer yango yo na promettre lisubino biso moko to okende ko luka ndeko Eliezer inde na kata Congo dialogue po to tune mituna na bino donc bopesa ngaka kaso ebele des jours tokozana ndeko Eliezer ngamo na kitatina birone eza kopa diamant ndeko Eliezer pa liepe par na ye to ndenge nini mingi ingénieur fils Nzambi ngana bien tokutana na ndeko Eliezer ye moko donc tokokutana tokoloba vous êtes sur www.congodialogue.com de maman Francine Ngembe. Pourquoi pas je salue papa Pierrot Ngombo El Picasso, le sponsor numéro 1 ya Congo Dialogue. Maître Mizou, yayo yangoyo, mwana ngoto solo mobana ngoto ba solo la bien, ngana o continuer na bino na dossier de Eliezer tokotika te. Po ba kombata balingi ba mona clair, ba topé balinga peine de Eliezer balingi ba mona clair, to se retrouver prochainement. congodialogue.com. congodialogue.com.